hein? Donc ma préparation, groupe tout ça, oh yo boye donc ok ok donc ça la manager la manager ya ceux qui ya groupe ya manager nini donc ça mutu mo deux autres toujours na kati ya morale ya mutu conseil que ngai fona za manager ngai fona za ceux qui coach ndebolo baka les autres na kati les simango ba tu ba ndo ça libanda ya on ba biki force ya kati eleki force ya biso ya libanda donc moral na biso eza makambo akati donc so makambo akati eza na Yesu et osala makambo pe ya malamu ya Yesu so makambo akati eza na monde wana ndenge natangi na verset 7 d'après kosala makambo ya nani donc tozala toujours prudent donc moral na biso et bomba nini yango et ba yebiso na verset 1 rejeter toute sorte méchanceté donc so ko rejeter toute méchanceté donc méchanceté nini yo yebi ba vie nini yo za nango o ezali kosala na kati ya balutangi neti ba makambo ya ancien oyo yebi ke et pourtant nango le moko te pesa nango bénéfice te en tout cas c'est débarrasser nango tia moral e baneleti muta bandi ndako azo renouveler ndako na ye ndenge bomoni nazo sala lelo life nanga na chambre msous parce que naza ko changer peut-être papier pein nanga ndenge bato bakoti bat nana na bitu eza renouveler donc na lingina longola image akala na tia image moko ezali asika donc to longola to tia renouveler ba pensée na biso to comme ndako ezali vraiment bâti na morale ya Christ hein et comme église bien posée ndenge Yesu ayaki atia lingi église ezala posée yango to kita alors toza na 7 yango to tangaki l'honneur est donc pour vous qui croyez mais pour les incrédules tous les cas qui yango to comme na 8 to comme na 8 ils s'échappent en désobéissant à la parole et c'est à quoi ils ont été destinés. Vous, par contre, vous êtes une race élue, un sacerdoce royal, une nation sainte, un peuple racheté, en fait d'annoncer le vertu de celui qui vous a appelé de ténèbres à son admirable lumière. Alléluia. Alors, on a péché en de connaître ce la ligne. Vous, par contre, vous êtes une race. Parce que si vous avez une race, vous n'êtes pas dans le colo. Vous avez une minute ou une life. Vous avez une note. Vous avez un l'hôtel, bien, Maman Suzy. Ah, na yebi wana ser nanga ozolanga na modèle ya libanda de na bi force physique mais ce qui moral na yo et force o ya yo ezali spirituel oza na présence ya nani okoyeba ke non o ezali ko mama société eza message lettre ye na poste lettre batindelinga donc yesu atinda kande ba poste ba kotinda ba poste atinda toujours ba facteur ba kotika ba lettre na ba porte ndako donc naza lokwa mutamemeli yo lettre nini ya lettre moko eza na message na yo o ezali peut-être trésor non na kati donc yangonde o da pesio vous par contre vous êtes une race élue un race sacerdoce royal une nation sainte un peuple racheté afin d'annoncer les vertus de celui qui vous a appelé des ténèbres à son admirable lumière kolo a racheté nganayo lelo alinga talisa ok ozaya ye donc on perd de temps na yo pour rien te ozaki kotamba na lumière te mais lumière lelo eza la porte na yo eza ko éclairer bon moyo na yo donc molili ko côté masul boso na ote tellement na iloba nzambe e ko fungela yo lumière na yo comme moto o nzambe aponi o comme moto o nzambe a tie marque o comme moto o nzambe a tie ba réserve na ye quoi ba trésor caché na yo comme moto o ya comme si au vase d'honneur na ye o ezali toujours na huile d'onction eza na donc eza ko ngenga liboso bakoko tia toujours tout le temps le bosso à mesa oza la vase te oba misunde ba ate wana eza vase à balcon wana eza vase à douche wana eza vase à cuisine mais oya salon eza ko prier donc et pas dans colo ce qui lelo on dit mi parole de Dieu on tient en pratique on se débarrasser des choses o ezali ya nzambete kola ko komisa yo vase d'honneur na ye na toute circonstance azawana le kola alpha et l'oméga et puis azali komema na chemin na ye parce que azali lumière ya ko éclairer sans que beta babako quelque part sans que bon mo na ye
ezala taché parce que azali elamba akembo nde nalobi mwasi wana ntango asimbaki elamba c'est parce que kolo aremarkaki bataché elamba na ye na moto azalaki salite epuis akomisaki pure abibanda lelo okomi pure obiki mwasi wana abikaki bakila na nyonso esilaki sango epazangani tika kombo na yo ezala changer na kombo na Yesu na makila na Yesu eke kombo na ye ezala changer histoire na ezala changer eke histoire ya sike banda ete bato batato la Yesu ozala moto ya ko marquer entourage na yo ya ko marquer libota na yo ya ko marquer bandeko na yo ya ko marquer donc ozala moto aza différent oya ko mema kimia pa oyo azo umela toujours na incrédulité ndenge totangi na likolo alors to kina dise vous qui autrefois n'étiez pas un peuple et qui maintenant êtes le peuple de Dieu, vous qui n'aviez pas obtenu miséricorde et qui maintenant avez obtenu miséricorde. Donc, clôturer, Wana, mais bien aimé, je vous exhorte en tant qu'étranger en voyage, en vous obtenir les désirs charnels qui font la guerre en l'homme au milieu des païens. Ayez une bonne conduite afin que wana et commis dossier moussous. Donc, to commis la place, oyo. To ce que wana pour la tina na journée ya lelo message ezalina 1 Pierre chapitre 1 Pierre chapitre 2 verset 1 au bandi angoti na 10 et puis totangi na 2 Pierre chapitre 2 verset 17 à 19. Alors, à méditer, ce qui colo a pessi autant, zoyango, pardon. Dans 1 Pierre 2, chapitre, Volim Bisanga, pour Nazara d'habitude à recommater, hein, Volim Bisanga, dans totangi dans 1 Pierre, chapitre 2, verset 1 à 10, chapitre 2, verset 1 à 10, et puis le tangi na 2 Pierre, chapitre 1, verset 17 à 19. Et à la qui message na biso alelo, o kolo apesi biso, donc moto azo attend et à méditer, parce que dasi na yembi mingi, to bondeli, et puis to partager toujours na liloba, parce que quand on a ça za liloba, donc il y a ce sami na liloba, to bandaki na liloba, to ceux qui s'appelle na liloba, donc là vraiment, et pambola biso, vraiment merci beaucoup, na bao ni surtout aux acquis vraiment présents, kolo akanisa biso, kolo apambola biso, kolo amona moko na moko, kolo kokisaba bosenga ndeko moko, kolo atala kaya mondeko moko. Donc, aza toujours faire circuler toujours grâce naye. Denge tomoni atala kane lenga batote azaka na besoin bato bagumba mil boso naye. Oh ne sa gumba mil boso na kolo ami kitil boso na kolo. Aza le Dieu d'amour, plein de bonté. Ola monaye motoko sala ngote soki yesu te moko kote akoko sala biso makambo yesu sala rabiso. Moto moko te akoki ko racheter biso akoko changer sur le soki yesu te. Yango na ki lelo po toka na ko adorer Nzambe na pesa no message Tongo, et puis to meka ko kumisa nzambe ensemble. Alors oyo pe azana besoin toujours nanga na lobaka page nanga ezali boko komelanga toujours message na messenger et toza toujours na contact et puis na toza na téléphone o ezali ke ya private o ezali ya ligne o ezali ke moto azana besoin toujours ya prière tokoza toujours ensemble en ligne wana ezali moto okota okokota moto ana besoin te atuna yo nani okoti te tokoti kaka na kati ya ligne si prière esili et puis moto azui par na ye okokozwa parce que makambo mosusu eza toujours makambo en secret nga lobaka makambo ensemble eza te po moto na yebaki moto boete mais nazaka na besoin moto ye moko na contact na Nzambe na o Nzamba tie kati nanga na partager yango mais o azomona en secret ayebi posa moto wana akokisa alors so za na besoin numa osenginga toujours numa na opesa yo et puis na pesa ona r alors ce pays ko solo là toujours boluki ngai toujours na Facebook na pesa binope numéro na nga téléphone je crois ezali mais tellement que ba téléphone nango eza ebele eza madame soki mutakoti na messenger asengi ngai numéro na téléphone na opesa. Alors kolo apambola biso vraiment journée malamu
et tokomi semaine zokendo suka et topesi nzambe merci na kobatela biso na kobundela biso na kolongisa biso na mipepe et kolo apambola vraiment biso aza malamu aza bolingo ko négliger te prière ezali clé ezali clé ya bouclier ya yo ya kobomba yo ya ko garder yo ya kopesa force ya ko kolongisa yo prière ezali vraiment posa na présence en Nzambe au batela manase na loboko na kolo parce que Bible le dit par sa meurtrissure nous sommes sauvés et puis na se na mapipi na etuza toujours ko batela na makila na ende tozo bombama donc kokota na makila motu to sa nango alliance sans la contact na motu wana yanga les a toujours faut za toujours en contact ba sopa makila ba onde ba sopa za ba alliance na ba sala donc biso pe ya biso makila na Yesu donc pour comme moko en contact na Jésus il faut la contact wana Jésus-Christ hein aussi n'est pas na Jésus-Christ na makila na Yesu Christ na kombo na Yesu na makila na Yesu yango baki makila so ya niamate ya mbwate ya ngombete ya nini te mais na kabine zoto na ngai à celui qui croit en moi, oya komela nzoto nanga kolia ngo akomi moko nanga donc nyonso akosenga akozwa ekobikisa maladi na ye libota na ye kolia ngo na ndenge esengeli ya mabete lia ngo na ndenge esengeli ya malamu donc so lia ngo na ndenge esengeli ya malamu kolo makila na liloba neza solo ekosala so lia ngo na ndenge esengeli te yango nde memaka ba problème alors kolo apambola biso pona liloba na ye o ezali vraiment efficace et puis eza vivant et puis tozo croire nango et que par son sang nous sommes libérés, nous sommes sauvés, nous sommes guéris. Donc, au nom de Jésus-Christ, par sa grâce, tous na ko mérité, ko biangama toujours, banana epe ko bomba na mapipi nae. Alors, Nzambe apambola biso. Toke na ko bondela Nzambe na bomoi. Merci Père éternel. Kolo abandaki na nga sukisi na ngai na pamboli yo mo santu Yahweh. Merci o pesa ki ngai po na tina bana na yo kolo na ko déposer. Merci pour la mission o pesa ki ngai Yesu. Nanga mo na ko ko kisate kasi na ngo ya mo santu ko kisi tika te sala mo sana bo nyoso tu o yo sepela ko pesa na tongo na lelo. Esengo na ezaki ete molimo moko kolo ebika osepelaka na molimo moko o ebungaki ezongi epai na yo lolo esepelaka ete molimo moko ekoki kozwa part kozwa guérison spirituelle pe physique na kati na journal lelo na lilobo ebimi kolo tika kombo na epambolama Yahweh. Merci Yahweh, napesi yo merci kati na nyonso mpona kopesa nga makasi, napesi yo merci mpona maele, napesi yo merci mpona kimia, napesi yo merci mpona temps, napesi yo merci Père éternel mpona force parce que ezalaki na force na ngate na force na yo do sangisi biso okuma watika o régner na bomo na moko na moko na bomo ya ndako na moko na libota moko na moko na bomo ya ndeko moko o ya ko méditer parole na yo na poko na lelo to na journée na lelo azala béni akutana na yo o na azwate azwa na kombo na Yesu Kristo esengo na akutana ngote akutana ngo na kombo na Yesu Kristo parce que kombo na yo ezali puissant penguya o Seigneur yango bongisa ki moment o favorable à Jésus okumisa mosanzo la mapambo la bande connaissance natiki bande konanga nyeso na maboko na yo natiki ataba o nyeso to bazaya biso te ba yinaka biso o batelemelaka yo papo lobito linga bayini na biso po ete ba okana kobika natiki bango na maboko na yo bakutana na yo bazala transformé bebe tozali Nzambe asalaka impossible pe comme si possible olimbisa bango pe bakutana na babongo na mitema baya kosalela okati na somo pe kolenga natiki bande konos na maboko no bazali na yo longo kono pambola bango mabota na bango potondisa lisusu mayele pe boyebi na koleka kati na bango protéger bango na makila mo santo pe to mitiki na maboko na otio ko pesa biso sous porte ouverture Seigneur oyo koti biso na préparation tango ko fungola gloire na yo kita na mangomba na yo na bana na yo vie asike kota lisusu na kati ya bomo ya bandeko nyonso na kati na misala na yo na kati na destinée oyo bengeli moko na moko eke destinée asika nde kota Yahweh makambo ebele ya bato yo nyonso to ezaki bloqué ekangami Seigneur papa yo za na ba plan merveilleux plan malamu Père pona kozongisa toujours bato na nzela yango to senge na okolo o ezalaki ya yo nde sala mo ezali ya yo te kolo tozali ko déraciner yango na kombo na Yesu to bwaki bisika bikauki pona ko préparer terre na yo o ezali mabele na loboko ezali biso o préparer biso pour comme ça biso lisusu na histoire ya sika na ba témoignage ya sika kat na moment o tozoleka Yahweh. Merci Jésus kuma masanzolama parce que to ebe toza na contrôle ya bomo na biso ya misa
misala na yo ya badon nyonso tie kati na basali na yo mpe ya bana na yo ya babulami na yo na bandeko nyonso mpe bandeko bazokuta badifficulté ya pasi Seigneur Yahweh epai na yo azar ezali te posa na yo ezali ete molimo moko oyo ekangami na yo ebunga te na mokolo ya suka tosengi kaka ngolu na yo ekita ngolu na yo papa ekita esimba ba oya yo nzambe et protéger ba oya yo yoka mawa parce que ozali nzambe ya mawa et pas maye na biso suki ya yo zo banda yo lesaka bandeke obikisaka ba nyama na nzamba bakendeke pa minganga te boni bato yo keli na lolenge na yo bazanga kozwa lobiko Jésus Père éternel Zamba bolingo nzambe malamu Père ozali le Dieu des mystères Père éternel qui sa mystérieuse na yo 4 na bomo yandeko moko oya zana aza koluka aza kobelela yo Seigneur kiti sa Jésus sembola loboko koti sa différence Seigneur yango toye kobelela kaka epai na yo pesa maele na bakonzi ya mboka pesa maele na bato nyonso bazali kozwa ba décision oyo nzoto kolo parce que bokonziation lobi totosa bango kasi kolo kokama yondo zokamba bango yondo zali kolo ya souffle ya nyonso ya kozwa eloko ezali monene koyesa ngo mukie pe kobebisa ngo na miniti pe na kozwa oyo ezali muke koyesa ngo monene. Tu es capable de tout, Jésus. Ça est la biso ezali malamu kati na bokili o Nzambe o tiela sa moy. Épargner biso pour le baki ko épargner ba oyayo ko bana ko épargner ba oyayo mo santo. Ko tika biso to koya na mabete kasi sunga biso pesa biso force divine na yo, force spirituelle na yo et ko kana ko entourer biso et kana ko protéger biso et pousse mbonge nyeso ko kuna ko beta de gauche à droite pembe na oyayo et pousse mo sika na kombo na Jésus. Toza na confiance no Jésus-Christ de Nazareth. Ndenge bana Israël bazaki na confiance na yo. Ndenge Joseph savaki na confiance na yo. Malgré azalaki na kati na Égypte Seigneur, mais azalaki toujours kogumba mela Nzambe. Ndenge Daniel azaki bobele ko gumba mela omo santo na kati na libula bakosi azaki ne liki ke yozali toza ne liki epai na yo mo santo tu es le même, tu n'as pas changé oza vivant Père éternel ozali ko veiller pour la tina bon ozali ko vivre kati na bon mo na biso zo loko mukembo masanzoli mbingeza mokina singite kokisa mabota sa maboko na yo ete lumière na yo na kati na mabota nyonso na journal le ko bana ko continuer et ko na ko circuler ko na ko jaillir de jour et nuit jusqu'à ce que ton retour kolote bana ko sepela na elongo na mokona suka na kimia na kombo na Yesu na bondeli na kombo na Yesu pe bopambolama au nom de Jésus-Christ. Amen. Lola epambola biso. Bye. Merci beaucoup.